Mars 2023, wapi nazali bongo na esengo ya kokutana bino mpona premier numéro ya émission Tolobela Masano. Merci na équipe technique, Rodi Louadio nsima ya caméra. Merci na Jean-Jacques Lombela oyo azali bongo koassiste Sergio Makoso du côté ya réalisation. Merci également na Tony Binda, plutôt Suleiman Mboyo oyo azali bongo du côté ya régie finale, na ndeko Gimputu le maestro. Kasi bilili oyo bokodécouvrir na émission ya mokolo ya lelo ezali bongo grâce ya montage ya Nathan Ondi, mwana mobali ya pembe oyo déjà tozali na ye awa na plateau ya Canal Kin Télévision. Focus sur l'acte 2 de départ de la République démocratique du Congo aux éliminatoires de la Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Wapi, après troisième journée réussie du côté ya temple ya Badiangwena ya Kamalondo, ba Léopards ya Congo démocratique bazali déjà ko séjourner du côté ya Nouakchott, capitale ya Mauritanie, esika wapi bakobeta match ya bango ya quatrième journée face ya Bamorabitoun ya Mauritanie. Sur quel état d'esprit et quel mental mpona Baléopard? Enfin, ya kosala l'essentiel ezali bongo koluka déjà kose positionner mpona qualification ya phase wana ya baéliminatoire. Billy Malua et Médard Kankolongo recadré par la Ligue nationale de football, wapi les deux aux protagonistes oyo bazali bongo kokamba coordination ya Renaissance du Congo bazalaki bongo na mission moko ya 45 jours avec comme objectif ya koluka bongo organiser assemblée générale extraordinaire du côté FC Renaissance du Congo. Étant épuisé les 45 jours de passer déjà, commission wana bazali kosala sikawa hors la loi. Sur ce, la Ligue nationale de football euti bongo kokomela bango bazonga na nzela, bayeba bongo kofixe date mpona assemblée générale élective oyo ekosalema mikolo ekozali koya. Mais avant cela, bacoordonnateur nyonso mibale bazalaki bongo désavoué par les supporters FC Renaissance du Congo au cours ya déclaration moko esalemaki bongo na Kinshasa. Gouvernement Sama Lukonde 2, François Kabulo remplace enfin Serge Condé. Nini ba sportif bakoki bongo kozela mpona nomination yango? Est-ce que ezali bongo profil ya malonga mpona korelancer secteur ya sport oyo ezali déjà kolelisa Bacongolais? Batata, bamama, encore une fois mbote na bino. Tala basujet ya motuya oyo tokobeta au cours ya mission Tolobela Masano. De moment à l'autre, tokoyamba bongo ndeko Patrick Makambo, azali bongo moko ya basupporters avéré ya FC Renaissance du Congo, mais aussi sectionnaire du côté ya Lemba, wapi asiégeaka bongo na comité national des supporters. Tofungola basango mpona koloba na bino ke ancien footballeur international français oyo azali mpe ambassadeur ya comité international ya GA Francophonie, Liliane Thuram, séjourne déjà à Kinshasa depuis butu ya samedi 25 mars 2023, wapi Liliane Thuram akendeki kokutana na bajoueur, bajeune footballeur du côté ya centre Ujana na complexe ya stade Tata Raphaël, na cadre ya promotion ya bavaleur ya francophonie oyo ezali solidarité, diversité, équité pe excellence. Totala bref au passage du côté ya centre Ujana, bongo tozonga juste après. Ah, bravo. Bravo. Allez. Ah. On passe à autre chose. Jusqu'à au moins de 7 ans, donc depuis 7. Et nous sommes en train de faire, c'est que on va, je pense, bien de faire des efforts. Pour améliorer. Je dirais que ce qui est très important, pour moi en tout cas, en tant qu'ancien nationale en matière de travail. Donc voilà, on saisit cette... Pourquoi vous avez préféré jouer pour la France au lieu de jouer pour... Donc après, c'est à Parme que vous avez... Joueur de la sélection. Ma question est celle-ci. C'est qu'il y a une raison. Et donc c'est pour ça que quand vous regardez les matchs, il faut regarder en fait ce que les joueurs font. Nous avons pensé investir dans cette infrastructure. Le centre a été retenu par le comité national qui vont se dérouler dans les prochains mois. Donc nous avons on va laisser entendre et qui permettront normalement derrière vous. Donc il y aura ici deux terrains de foot. Madame, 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 madame. Ok. Voilà, comme je le disais tantôt, on a titre qui est Médard Kankolongo et Bilimalua respectivement. Coordonnateur FC Renaissance du Congo désigné le 23 octobre 2022 na nzela ya banégociation oyo esalemaki entre la Fédération congolaise de football, la Ligue nationale de football, mais aussi la DEFCO pour la mission ya 45 jours bazali bongo désavoué na baprésident sectionnaire ya FC Renaissance du Congo oyo basejaka na lokolama na bokambemi ya Willy Kindembe. Tolanda Jean Moke oyo azali bongo secrétaire général adjoint ya CNS oyo atangaki déclaration moko liboso ya bapanzi sango. Nous, président sectionnaire et membre du comité national de supporters en sigle CNS, père fondateur du football club Renaissance du Congo ASBEL, nous avons relevé ce qui suit. Les deux coordonnateurs n'ont pas respecté les textes légaux qui régissent le football national ainsi que le règlement intérieur du CNS. Ils ont violé constamment les dispositions transitoires de la mission qui leur a été confiée. Ils se permettent de menacer le comité national des supporters alors qu'ils n'ont pas la qualité et la compétence. En notre qualité de père fondateur, dénonçons la prise en otage de cette équipe par les deux coordonnateurs. Le mandat de 45 jours étant expiré, ils n'ont plus qualité de décider au nom de l'équipe et toutes les décisions prises par ces derniers n'engagent que leur auteur. Qu'ils soient au courant que le CNS reste et demeure un et indivisible. Et décidons, en notre qualité de garant de l'unité, de la paix pour sauvegarder les intérêts de notre très chère équipe, nous appelons tous les présidents sectionnaires de nous rejoindre au siège du CNS car la division ne profite à personne. Demandons à tous les supporters de se mobiliser comme un seul homme pour barrer la route à tous les détracteurs de notre équipe par la haine et la division. En ce moment où le pays est confronté à une agression lui imposée par le Rwanda, la haine, la division peuvent engendrer un soulèvement. Nous prenons en témoin l'opinion sportive congolaise, les instances politico-administratives du pays et sollicitons l'arbitrage de la LINAFOOT pour nous amener à l'Assemblée générale extraordinaire. Le CNS demande aux joueurs affiliés la saison en cours à cette occasion d'être calmes et de rester à la maison durant cette période jusqu'à la tenue de l'AG. Pour toutes ces raisons, nous désavouons la commission de 45 jours qui n'a plus sa raison d'être, le mandat étant largement dépassé. Pour le comité du CNS, Jean Moke, secrétaire national adjoint, Roger Moutelembe, vice-président, lui est approuvé par les présidents sectionnaires. Voilà. Wana touti bongo kolanda ba sectionnaire FC Renaissance du Congo. Sur cette royamba ndeko na biso Patrick Makambo oyo azali bongo sectionnaire du côté ya Lemba na cadre ya comité national de supporters oyo. Ekambemaka na Willy Kindembe. Sur ce, topesa ndeko Patrick mbote. Mbote na yo, ndeko. Mais mbote, ndeko Yaniki. Voilà, esengo ezali ya retrouver lisusu plateau ya Tolobela Masano. Oui, esengo ezali ya makasi. Oyo plateau na biso oyo tomesana koleka. C'est un problème, il faut tout à l'heure toleka chaque fois s'il y a un problème. Peut-être lelo, peut-être moi toza na ba mwa badossier ebele ebele nde toleki mpona komona basupporter, mpona kopesa bango sango. Voilà, ndeni ba sectionnaire du côté ya Lemba, wapi yo ozali mokambi? Oui, précisément toza na section Lemba nouvelle formule oyo tozokamba mpenza Lemba super, Lemba terminus. Toza na bandeko ya biso ya de secto nini, base catch, oyo tosangana na bango, oyo tokambaka na Lemba super na terminus, oyo tozogérer mpenza partie na nyonso tu oyo ya Lemba. Voilà, tokota dans le vif du sujet. Lelo oyo tozomona mbutu-mbutu ezocontinue na FC Renaissance du Congo. Mpona yo okamba basupporters, okoyebisa biso nini qui est à la base ya énième fois désordre na kati ya Renaissance du Congo? Ouais, merci Yannick, ndeko journaliste. Donc mbutu mbutu comme teli te, biso nde tofandi boye. Ya liboso, nazopesa nanu oyo alakisi biso lelo batexte ya bale boye na boye, président Bruno Samina, oyo azalaki na successeur oyo ya président Willy akotaki. Mbote place aza, président Bruno Samina, oyo lelo amonaki, lelo oyo atangisi biso batexte oyo ya bale oyo toza na konde yango na kati ya nini, ya ndako, na kati ya Renaissance. Toza na mbutu mbutu te, juste problème eza ke bakambi oyo toza nango eza kutu bakambi te, mpo tovotaki bango te. Oyo kutu nga kutu. Donc yo reconnaître bango te? Na reconnaître yango te, mpo Medaka Nkolongo na Bilima. Natelemela yango même na niveau ya fédération. Nalobi koma bale ekomi neti politique oyo te, totya bacordon boye na boye, tout ça. Mais lelo place président Chimanga aza, place président Bosco Mweyo aza, bakopesa nga raison na eloko oyo, mpo tolobaki na makambo ya bale, makambo ya bacordon baza te, topesaka comité. Voilà, yebisa biso, expliquer biso qu'est-ce qui se passe réellement, bimbutu mutu eza te. Donc le problème oyo place aza supporter na Renaissance, toza na problème ya tendance te, oyo tendance ya Mokuna, oyo tendance ya nani te. Renaissance eza moko. Problème nani oyo ya liboso oyo tola oyo nini, place aza peut-être na bapesa ye mbote mpona baséjour asalaki na États-Unis, azongi, papa évêque Mokuna, le patriarche, président Musangani akuna na Goma, le Antoine nani, président Ntingi oyo aza na kati ya ville ya Kinshasa, président Bino, bacofondateur oyo ya Renaissance, place oyo boza na bapesa bino mbote. Mbutu mbutu eza te na quel sens? Tozalaki na président sortant oyo akendaki, évêque Mokuna. Mandat na ye esili, ake, mandat na ye ekokota, le mandat na ye ekokota ko moyen tel ezalaki te. Bajoueur basigne pétition na biso baprésident sectionnaire oyo tovotaka na assemblée. Toyesi Mandala, tomoniki aza na moyen te, Renaissance ekokóma na baniveau na te. Bajoueur basigne pétition, biso toappuye yango, Mandala ake. Le Mandala ake, totie comité moko provisoire oyo totiaki Babi Balukuna na Bili Malua. Bili Malua. Topesaki bango 6 mois mpo baorganize assemblée. Basalisi yango te. 6 mois ekoki, fallait basala assemblée. Vi bambutu-mbutu mpe ezalaki ya fédération kote oyo championnat oyo ekokata na boye na boye, tout ça. Mais Babi Balukuna amoniki te aza na mbongo ya kodirige équipe te, adémissionne na. Amibendi na ye. Amibendi na ye, azongi poto. Toye komonaka te poste ekotikala vide te. Medal Kankolongo azalaki conseiller, totie comme vice président na comité mpo basala mwa Na 6 mois na baorganize baélection. 6 mois na baorganize élection. 6 mois ekoki, bandeko baorganize nini, élection te. Balingi basala neti bas'accaparer na nini, na Ah, pouvoir. Les deux coordonnateurs Maluwa na Kankolongo balingi babotola neti Yo, équipe. Babotola neti nini, équipe oyo bamonela yango mpasi te. Medal Kankolongo na masolo ya nini, ya bali, toyebi ye te. Maluwa na masolo ya Renaissance, toyebi ye te. Comprendre nde balinga basala neti babotola nini, équipe. Toye kotala na ti bamakelele elekaki, babendi biso na nini, babendi biso na fédération. Fédération nde amonaki te Renaissance banda totika kokɔta na stade. Lelo topesa preuve, même na Léopard, so match ebetami na stade, basupporter baza te. So match ebetami na EDC mpe bakɔtaka na stade te. Preuve aneke lelo Vita azoki ebeta na nini, na Braza, akomi Vita di Braza. DC mpe akomi DC mpe Angola. Lupopo akomi de nini, Lupopo Lupopo de Zambie. Ya Zambie. Renaissance eza Renaissance du Congo. Totikali na nini na mboka? Nde tokendaki na fédération, mwa organisation moko esalamaki. Bapesi 45 jours. 45 jours, bapesi deux personnes wana mpo bamema biso na assemblée, mpo bato baya. Bamemi bino na assemblée mpe te. 45 jours ekokaki na février, le 2 février fallait tosala assemblée. Nani, assemblée esalamaki te. Le assemblée esalamaki te na coulisse, nzokande coordonnateur, nga nayebi te na makambo ya bale, coordonnateur aza te, président provisoire Bili Malua abenga président ya basupporter Willy Kindembe, asololi na ya coulisse, abi ote nana mposa kodiriger équipe, yo ozala président, ye azala vice président Willy Kindembe. Willy Kindembe ayebisi, alobi te eloko oyo papa évêque apropose nga yango, alobi te comme ye alongwe boye, ye azala successeur. Kindembe ayebisi papa évêque, alobi te nana mbongo kodiriger équipe te, toluka bato baza na bamoyen baya kodiriger nini, équipe. Nde omonaki tobendaki Willy Mandala, même réponse. Kankolongo to Mandala? Te, c'est à l'époque. Voilà, na l'époque. À l'époque, même réponse oyo président Willy apesaki Bili Maloa, alobi cordo Maloa, naza na mbongo ya kodiriger équipe te, vaut mieux tosala appel. Voilà, wana ozokende plus historique, tokende mbala moko, tokota tokundola. Yebisa biso, ndeko Patrick, lelo c'est vrai, bacoordonnateur wana, ndenge olobi déjà ke balingi bas'accaparer na équipe, donc les deux coordonnateurs baza esika moko. Place ya Willy Kindembe eza wapi na Renaissance? Place ya Willy Kindembe, d'abord un, Willy Kindembe aza moko ya bamambo ya nani? Ya 45 jours. Ya 45 jours wana oyo mpe apesaki do na bango nyonso tu. Moto apesaki ya liboso 2000 $ oyo basengaki bango comme caution, c'est Willy Kindembe. Bamosusu wana eyesi na nsima, tomonaki yango te place bapeselaki yango. Aza moko mama ya mambo ya banini ya commission wana. En même temps, Willy Kindembe aza président ya basupporter. Ah, place na eza epa basupporter. Ya basupporter. Mais CNS oyo Willy Kindembe adirige, Bili Maluwa déjà balobaki yango ke bana moko basangana na se ya nzete na lokolama do bao reconnaître bino te. En tout cas, natindelaka image moko boye na telefone, nakolinga peut-être batya jour oyo toyambaki Bili Maluwa na nini, na lokolama, oyo ayebisaki biso ke asimbeli biso nini, stylo. Ye mosala na ye eza kaka signe nini, stylo. Donc amemeli biso mutuka ti tokóma na Bino Matadi. Banani? Biso bafondateur, bakolo équipe, place oyo tozwaka décision mpo na lokolama. Fondateur Mukuna te, bino? Te, Mukuna na baza 3. Ah. Toza na nani, le Tanga patriarche. ye Ntingi Musanga. Toza Ntingi, Mukuna. Azo représente basupporters. Te, toza na nini, soki na statut ya nabosani yango peut-être na ndako, alinéa 1, tolobi le support, les fondateurs ya équipe ya Renaissance, toza les oyo bazalaki mécontentement na DCMP, basupporter. Voilà, totyana mwa mai na vino, toloba yango boye simplement: bacofondateur baza Musanganya, Ntingi. Mukuna na Ntingi. Ntingi. Bakisa Bruno Ntiamina wana nde représente basupporter. Basupporter, oui. Voilà, donc basupporters baza reconnu statutairement na kati ya Renaissance, eza bongo? Basupporter baza reconnu statutairement na Renaissance na Donc baza na droit te ya kobengana bino? Baza na droit kobengana biso nde, kutu nde to na droit kobengana bango nde. Bobengani bango nde, touti olanda déclaration, donc bodésavoué, D'abord, reconnaître bango te. Todésavoué bango et puis tozobengana bango mpenza libela na kati ya nini, ya Renaissance. Bato basasa baentraînement ya GD. Tozobengana nini, président kutu nini, Mukuna, cofondateur ya nini, équipe. Supporter atelemelaki ebongo nani, Meda Kankolongo. Apese te, toyebisa ngai, apese te. Meda Kankolongo aza eloko na Renaissance te. Ngai naliki Meda Kankolongo na Renaissance. Ah bon? Po Meda Kankolongo na minute oso alobi ke te, tolongoli boye, akoparticipe na assemblée te. Voilà, merci. Tiens, mai na vino, avant que tokabwana yo, tika nayebisa bino ke les calvaires zo continuer na tandem Kankolongo Maluwa Wapili na foot. Mokanda yango wana bozali komona, euti bongo kokomela bango correspondance wana adressé déjà wuta le 25 mars eleki. Linafoot ezali bongo kosenga na commission ya 45 jours qui préside, oyo eza coordonné plutôt na Bili Maluwa na Medar Kankolongo, ba se focaliser na mission na bango, ezali bongo kopesa Renaissance to mpe kosalisa assemblée générale extraordinaire et élective oyo. Déjà il faut koloba yango ke délai ya 45 jours déjà eleka kala, mpe Medar Kankolongo na Bili Maluwa bazali kotingama kaka na FC Renaissance du Congo, bazali kosala mosala na illégitimité nyonso. Na illégitimité yango, bakoma mpe konommer batu lokola basecrétaire, ndenge tomonaki yango, basalaki yango mikolo euti koleka wana, selon mokanda ya Ligue nationale de football. Mpe bazali kosuspendre bamembre ya CNS. Yango bazali kosenga convocation ya assemblée na lombango. Ndeko Patrick Makambo, touti bongo komona ndenge Ligue nationale de football ekomeli bango. Yambo epe te tozwa ndeko Jimmy Kavasala oyo aoza quand même na likambo ya koloba par rapport ya observation na ye dans tout ce qui se passe au sein du Football Club Renaissance du Congo. Ndeko Makambo, oyebisa biso na esprit oyo Linafoot, donc toloba Linafoot bosombi yango, bakomi na nsima na bino, bakomi kotelemela maluwa na Kankolongo. Merci pour la parole. D'abord, nalongoli na chapeau mpona expliquer basupporter ya Renaissance. Ndenge naloba boye, bato baza na parquet ya nini, ya Matete. Bayesa nini? Baza na parquet ya Matete. Cordo Maluwa yani monaki oyo aza double maître, oyo asukisa soki baavocat nyonso to ya Congo, oyo auti kokangisa président ya nini, oyo auti kokangisa président ya basupporter, président Roger. Azalaki arrêté depuis, donc azalaki arrêté depuis samedi na pokwa, alali na prison na nini, na district ya Matete, nde bakangaki président Roger. Roger Mutelembe. Roger Mutelembe aza na prison na nini, na district ya Matete. Mpo na nini? Na déclaration oyo omoni touti kosala na todésavouer bango, topesaki. Renaissance oyo ekomi ya kokangama, kokangisa bato. Donc so toke na article 37 oyo ya statut na biso, eloko Malu asali wana, peut-être Linafoot na bazwi suite wana te. Donc aza mutu moko, Maluwa mpenza, bakoradier na nini, na milieu sportif oyo basalaki président ya karate wana, président ya fédération ya karate akenda kofunda na justice. Na milieu sportif baradiaki yango. Donc eloko mpe Maluwa nde bakosala. Donc en tout cas, avec bolimbisi, nazosenge bolimbisi Cordo Maluwa na makambo ya bale. Peut-être na batexte omaîtrise yango te, oza avocat, peut-être nayebi te soki na droit constitutionnel, soki na droit coutumier, mais tika makambo ya bale. Na makambo ya bale, bato oza na bango wana baopesa conseil moko ya nini, ya mabe. Et puis message mpe nazoyebisa na bakonzi ya mboka: Renaissance eza ekipe moko eza na population ebele. Lelo tosala neti tokɔta na stade te, to na kanda. Et puis na guerre oyo eza na nini, na Est, so lelo tolobi ke yo supporter meka soki otomboka na kina, ekóma lisusu o rébellion. Bakonzi ya mboka, botala Maluwa, makambo asala na kati ya Renaissance. Le tobandi makambo ya ekipe. Benga ya ta papa ti obenga ye loka lipa Maluwa. Te, na makambo ya bale, papa azalaka te. Awa naloba. Obenga papa évêque. Te, awa nazobenga ye ntake Maluwa mpo aza président ya nini, ya Renaissance. Naobenge Maluwa mpo aza président ya Renaissance. Ezalaki na baréunion mosusu, tobanda kokende kuna na évêque. So tomoni ke te, eza makambo moko boye, tobanda kobenga ye pasteur boye na boye, tusa. Mais so makambo ya Renaissance, tobanda kobenga ye évêque nani, Mukuna, président, mpo na qualité ya nini, ya Renaissance. Nde toza dese na meda Kankolongo. Soki osala politique, sala politique. Supporter aza na kanda. Tala championnat neti tobandi, équipe to na 2 points, 2 points. Wa dernier, 20e. De 20e. Guerre ezocontinue. Donc lelo bakoloba ke bareléguer nini, équipe. Supporter na bonane awa, eza kutu Malowa nde moto apesaki yango te. Maître nani, Remi, place aza na Lemba, napesi mbote na ko nani, Conseil d'État, nde moto abimisaki mbongo de 500 $. Tosombi 20 sac ya loso na nini, 15 000 francs. Bakaboli joueur mosu moko moko demi sac ya nini, ya loso. Mambo bo ezemi na Renaissance. Esalamaki na Renaissance. Babengani au moins 11 joueurs na Mira oyo auti kobeta na nini. Chan. Na Chan. Basigne pétition na oyo 11 joueurs. Donc Maluwa alongoli bango, mais eloko asali biso, tobloquer mpo bajoueur wana kemba. Bajoueur oyo basignaki pétition contre nani, Mandala. Donc oleke basigne pétition contre ye, tomemi bajoueur na maleme, tolobiki te botika championnat ebetama te, badécision ekozwama na nini, na assemblée. Maluwa, pas même 10 $ pamba po asomba joueur. Bajoueur wana, 100 francs oyo ya bana ngumba oyo bazopesa. Maluwa ayebisa biso succès. Toyamba d'abord ndeko na biso El Salvakir, parce que ça brûle au sein du Football Club Renaissance du Congo. Esengeli tolobela yango. Ndeko Maluwa alobaki yango, akozwa même Renaissance amema bino na Allemagne, préparation 3 mois avec ses frais. Ndenge nini oyo olobaka ke mbongo kuna ezalaka? Teka G2 kutu ya pamba, balongoli équipe na G2 oyo tofuta 100 $, baye nango na 15 mairie. Équipe esala na terrain zelotique na 15 mairie wana, na zelotique, eza place ya basango. Et puis avertissement na bapesa na basango na biso, nga moko na lecteur na Saint Augustin. Topesa na bacouvent oyo ya basango na biso na 15e wana. Peut-être lobi obi lobi wana toya kosala désordre na nini. Bino kaka désordre, te. Baluka moye bazongisela biso équipe ezonga na cité. Oyo place Renaissance tobeta na division 1, oyo place tokoma kobeta na synthétique, mais joueur akomi okebeta na zélotique. Joueur na mur aye na ndako aye, ah, oyo secteur na ndenge nazoki boye, ngai nini lisusu abi, ah, babetaki etakle na zelo, angulutami wana. Voilà, merci. Ndeko Jimmy, mbote na yo. Mbote ndeko Nzuki, mbote na bandeko nyonso bazolanda biso. Motema etondaki na mwa esengo parce que grâce ya mosala oyo tosalaki awa, tobandi kozwa bambuma ya makambo oyo ekobimisa football to sport en général na badifficulté. Mbote na bakambi nyonso ya Canal Kin. Nabosani te kopesa longonia mpe félicitation makasi na retour en force ya Baimoto, retour en force ya Baimoto, le vieux Jean-Pierre Bemba lelo excellence, coup de chapeau na kozonga na yo na kati ya makambo. Je pense koye na momo mboka ya na posa ya mutu ya motema mabe na ministère ya défense pour que toyeba. Motema mabe te. Te, motema mabe na makambo etali bitumba. Ye nde ayebi makambo nazoloba, yo kokota makambo oyo te. Ayebi oyo azokos'adresser na ye, ayebi makambo nini nazoloba, c'est-à-dire le vieux Baimoto. Makambo oyo ya défense ekomi osenga sikoyo kolela yango lino autrement pour équiper l'armée, former l'armée mpe kosala makambo nyonso esengeli. Ndeko Zulu, je suis funa mosala oyo tosalaki, bato bandimelaki biso te. Lelo Serge Konde bye bye, appartient au passé. Service na ye babandi déjà kolenga. Je pense que dans les heures qui viennent, tokoya sikoyo kolobela bafondamentaux na bapilier pendant que tozobunda kote oyo mpona développement ya sport. Nayoki mai ya misu neti ebima na théâtre oyo nazoyoka ndeko azoétaler na Renaissance du Congo. Nayoki na pasi na kanda. Je ne sais pas pourquoi ye azoloba ngo neti bazosala baje. Entre temps, l'équipe ne fait que kosombrer davantage. Là, je condamne encore Bruno parce que makambo toyebisaka ye yango avant. Le football moderne eza na banorme na baexigence. Ntango Mokuna bandaki kotengama, to bandaki koyebisa force ozotika makambo oyo ekende boye, on prendra des aventuriers bakoya kozwa les devants. À l'époque, je disais à Marley, quand on était au Daring, ozalaki mutu te o soki nani, non, ozalaki mutu te, tu ne représentais rien. Moi, j'ai dit à Mukuna, Roger Ting ne peut pas être fondateur ya Renaissance, ni cofondateur, parce que ti mouvement wana ebandi, Tingi n'était pas là. Tingi aye kokɔta na makambo à cause ya koluka kotia équilibre minaku kote oyo président assemblée, ye pa assemblée provinciale atia poids. De ce fait, parce qu'on l'a utilisé, il ne peut pas. Donc tôt ou tard, les textes faut ezala recadré, il faut ba changer yango. Tingi ne peut pas être fondateur ni cofondateur. Mais aujourd'hui, Renaissance yango, bantingi baza musika, mais bato bazokamba, c'est comme si rien ne marche. Mais quand il était là, il faisait quoi, Tingi? Na makambo ya football, Tingi n'est pas passionné. Makambo ya football, mbongo nango ebimaka kaka na bato bapassionné. Les Tingi sont venus pour chercher la gloire, les honneurs, visibilité. Ndenge Renaissance eza kosala baplein, mais au fond, il ne mettait presque rien. Voilà pourquoi à un certain moment, Mukuna les ridiculisait et on a condamné aussi Moussangani à un certain moment. Nyonso oyo, moi, je peux condamner au fond Kindemi, parce que quand il a pris le pouvoir ya korestructure basupporters et autres, bathéâtre oyo nyonso basali ya kotikela babili banani, ce sont des Kankolongo. C'est qui? Ngai nazo comprendre te. Tia Kankolongo oyo ya pasteur oyo asalaka mo mambo politique. Mais moto lokola Kankolongo to Bili na masse ya basupporters ya Renaissance, mpo babeta ye, kokute bango combien de minutes? Non, si réellement on est les mécontents ya Daring, na Daring tosi tobwaka baprésident na bamai, bango bayebi à cette époque là que représente Billy, que représente Kankolongo, combien coûtent des entraînements? Même si il payait 100 $, Lemba wana mpe eza terrain, bato bakofutaka 100 $ te. On doit saisir l'État congolais. Terre pelouse wana batya wana, le premier ministre qui? Chibala. Chibala là escroqué na baterrain oyo efale ezalaki pelouse, fallait esala na Kikwiti. Voilà, dans tout ça. Eza terrain ya peuple, il faut baréduire pour que équipe ya mboka es'entraînaka kuna. Voilà, remède pour la Renaissance. Remède yango nayoki na ndenge ya lobi Willy, on doit d'abord faire appel na bato baa na mbongo. Bosala blague na bale te. Yannick, lelo kasi mbele ekomeli ye problème sérieusement. Bajoueur mosusu baboyi kolia. Lobi bitumba eleki kuna na Angola. Oyoki Riki na Yu, bakude te ebetami na Angola. Po mais nayebi so, c'est terrible. Mais je te dis, c'est na joueur terrible kaka mpo bajoueur balembi madesu, bazoliaka chaque jour même madesu na quelque mosu na ngombe, balembi, balembi. Football ezosenga bato bamoyen, football esenga su bakombini te. Yaka bima vice président na championnat na lina foot oyo, motema mabe ya Vita Mazembe, Imana, Lupopo ekokanelo Renaissance. Koto komona tozala équipe abi arbitre osala okanai, olandi arbitre na terrain, atuni oyo naliaki te. Koto komona ke lina foot nanani eza dirigé na bakaima. Tala, boyebisa bate, tala, bopesa yo journaliste, epesa bandeko ya Renaissance conseil. Et si le monsieur a fait arrêter un supporter, mais po bokende komenace, bosala trouble nde na résidence na ye, bokende kosaisir mpe bacour mosusu oyo comme bafanti. On peut arrêter quelqu'un po asalaki déclaration na mama football, a violé mwana na ye to mwasi na ye. Ça, c'est quel manquement ya respect à l'égard ya toute une structure? Au lieu d'être na parquet, bokende na ndako na ye, ayeba ke c'est équipe ya peuple. Pendant que nous tozobunda mpo na développement ya sport, il y a des comédiens parce que aza avocat. C'est quoi avocat? C'est quoi? Combien il dépense en termes d'achat des joueurs, en termes d'équiper l'équipe, en termes ya kobongisa équipe? Tout ce que lui il sait, parce qu'il a un procureur na nini na parquet. Parquet, je nayeba pe te. Renaissance bafundaka bato na kala mokwala na eloko ya quatrième. Te, baza na quatrième unité, alobi oza baa na Matete. Pourquoi baza tout ça etumbaka wana? Pourquoi? Mais le procureur là, il faut baéclairer bango. Mais il peut dédommager la personne pour alalisi ye na boloko. Il a une famille, il a une femme et il a des enfants. Pour une histoire ya réclamation, bapesi bino 45 jours, 6 mois, ni bozokoka kozwa comité te. Celui qui veut diriger doit mettre les moyens. Mandala kutu, Mandala komba Fani ekende, amela pema, alalisi otisi ngoma na basalo, basotaka ye na bato avant obima na nini. Vous pensez que le football eza blague? Ngatiomo biso Imana tolalisa ye na bachantier oyo mosu ya mundele ayaki, oyokaki bafrançais ti akimi, alembi joueur, akimi. Oyo abuki na be kuna, ozoyoka sango na ye. C'est de prendre des blagues. Ndeko yango kombo nani? Roger, botali kombo nani? Bili Maluwa. Bili, soki Bili, c'est lui l'avocat. Ndeko Bili, bala ozoluka bayembelo banzembo ekomaka ngai conseil ya chef de l'État, babamba ye mabanga na basoda na nini na nini. Oyo nani, général, babenga ye etango fort, batala ye bo abaluka, tala ye aza lokola Kiriku. Babenga général ya force terrestre Kiriku na bayaka wana. Ozomona, bozokanisa ngo lokumu. Zelaka mokolo mosusu na sta okobetama lokola mwana bandaka. Ekipe ezoluka bamoyen, yo osalaka bacomédie, kangisaka kaka bato. Je pense que monsieur Kabulo azokota en fonction. D'un moment à l'autre, on doit le saisir pour que toyebisa ye des bêtises qui se passent. Voilà. Un individu lokola Billy na Kankolongo. Merci beaucoup, Jimmy Kavasala, rage wana yango te. Voilà, la Ligue nationale de football, réunion moko ezali bongo prévu déjà cet après-midi. Wapi Fecofa, Linafoot bazali bongo kosangana mpo basola par rapport batala soki poursuite ya championnat ekosalema to mpe ekosalema te, ekokatana to ekokatana te. Nyonso oyo ezala décidé mokolo ya lelo. Donc il faut oyeba yango ke championnat ekatana uta décembre 2022, kasi dernière réunion esalemaka entre Fecofa, Adefco na Ligue nationale de football, bazwaka bongo décision ya kopoursuivre championnat, mais Fecofa nde il faut afinancer. Tokota dossier baléopard ya Congo démocratique mpona koyebisa bino ete bafauve ya Congo démocratique bayebaki bongo kobattre équipe ya Mauritanie, score final 3 buts à 1 le vendredi dernier du côté ya temple ya Badiangwena ya Kamalondo, wapi baléopard bainfligeaki gifle mpona équipe wana ya bamorabitoun ya Mauritanie. Totala. Au centre, le ballon traîne, deuxième poteau, le centre en retrait et le but de la RDC marqué très tranquillement, le ballon bien placé par Gaël Kakuta, il s'est appliqué, le meneur des Léopards marque le but du 1-0, le but libérateur, le but mérité. Vu le début du match, Sébastien Desabre peut serrer le poing, son équipe est bien lancée, 1-0 pour les Léopards, voilà le but qu'il fallait. Pour un match qui ne manquera pas de piquant, d'autant plus si les RDC arrivent à gagner aujourd'hui. Oh, quelle erreur! Quelle bêtise monumentale du gardien! Il s'effondre alors qu'il a sauvé toutes les attaques de Cédric Bakambu et sur une action qui n'aurait pas dû être une occasion, il donne. Le bâton pour se faire battre clairement. Elle est bien donnée sur le côté celle-ci. Est-ce qu'il y a moyen d'enchaîner dans la surface? Le ballon devant le but. Ouais, ce but de la Mauritanie. La réduction de l'écart tout en douceur. Ça n'a pas forcé pour Ali Abeid. Il est monté. Il a fait son dribble. Il a placé la balle. Et ça suffit pour marquer la réduction de l'écart à 2-1. Et ensuite, ça ne passe pas. Dégagement contré. Récupération Masuaku. Oh, Masuaku, il a envie de frapper du gauche. Oh, quel but d'Arthur Masuaku! Le but libérateur pour les RDC. Il n'y avait rien de bon ces derniers temps, plus d'occasion depuis de longues minutes. Et il faut un but génial, un but qui sort de l'ordinaire pour Arthur Masuaku pour reprendre deux buts d'avance. 3-1 pour les Léopards, ça va beaucoup mieux. Quel but! Oh là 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 là, quel but! Incroyable, incroyable. C'est vrai qu'ils ont connu un gros temps faible dans cette seconde période. Hein. Les joueurs de Sébastien Desabre. Alors là, c'est une séquence où on est patient, où on fait tourner le ballon dans la largeur. Et on attend le bon moment. Et c'est venu d'un défenseur, hein, qui a une frappe exceptionnelle, on le sait. Il a démontré du côté de West Ham. Il fait un bon crochet, un bon râteau plutôt. Et derrière, alors moi j'attends de voir le ralenti. Hein. C'est incroyable. Adjoint dans la sélection, le coach du TP qui est à fond et qui remplace tout le monde parce que c'est pas encore gagné, mais ça va mieux. Et surtout ce Voilà, wana touti bon kolanda match ya ba ya Congo démocratique. Sur ce, totala pe administration ndenge tozali komona comportement vraiment tozali bongo kokondamner yango, basupporters kokota bongo na kati ya terrain juste après rencontre. Toyebi te na stade de Martyrs, bandeko ya Lubumbashi, esengeli bo adopter comportement moko responsable. Vraiment, kosala boye eza malamu te, mpo faut kos'attendre yango mikolo ezali koya, basanction ekoya, baretombées par rapport ya bambongo oyo FECOFA peut-être akoluka kofuta na niveau ya CAF. Eza vraiment malamu te mpona image ya football ya Congo démocratique. Jimmy Kabasala ozotala bongo basupporters ya Lubumbashi na kati ya temple, na pelouse synthétique, l'aire de jeu inondé na basupporters. Réaction na yo? Bon, en première vue, tokolobaki eza réaction moko spontanée, on ne peut pas les contrôler. En deuxième lieu, moi je pouvais d'abord les remercier pour dire que bato ebele balobaki ke stade wana ememelaka biso malédiction, ezalaki une escroquerie ya haut niveau, mpe tokoya tokoexpliquer yango nini ezangaki pour ke Kamalondo esolola ndenge esengaki kosolola. Topesaki baidées, je pense que baidées ezalaki appliqué. Malheureusement, na commission ya buzoba oyo Serge Konde atiaki mpo na kimoyibi, parce que il faut oinsister que l'État congolais atie 1 million 300 mpo na deux match wana aller retour, 1 million 300. Je pense que yango omoni bakendaki kosala commission na bango ya buzoba wana, parce que bakozongisa Kitenge Kikumba na kati ya commission, sachant que aza secrétaire ya Mazembe, edisqualifiaki bandeko mosusu. Ntango tozolobela Léopard, il faut kosangisa bato nyonso. Mais de l'autre côté, sikoyo biso nde supporters toyebaka ke ntango tozokita na terrain boye, makambo ebele ya mabe ekoki kosalema. Ce n'est pas en vain FIFA akondanaka yango, parce que boye bakotya motu mbeli na bastade mosusu, bazokisa bajoueur kaka boye, bamakambo ebele ebele esala. Alors soki tozwi victoire, tokangaka motema, tosala ndenge na Martyrs tokoma kosala, toke libanda ya Martyrs, toke kobina kuna, toke koyemba kuna, parce que boye basanction ekozala makasi, tokoperdre mwa barecette oyo tosi tokotisaki. Et surtout soki mpe recette yango ezalaka mpe na traçabilité, totala nanu lokola Kamalondo yango, stade ya Mazembe yango etondaki, toyoka mpe lisolo ya recette, parce que jusque là on n'en parle même pas. Voilà, merci beaucoup Ndeko Makambo. Étant congolais, réaction d'abord par rapport à la victoire ya Léopard. Oui, étant congolais, en tant que sportif, et donc, félicitations à Léopard. Biso tu tondima ete kende toke na Lubumbashi kuna, match wana ye kogagner, mais déjà bakotisa bino. Déjà baide na ndenge mpe Mazembe ye moko azopola na stade wana, toyebaki ya nde bake kuna baopola. Mais na ndenge mpe basupporter bakitaki na terrain boye, vraiment eza sentiment moko boye nakopesa ngo moko ozala ye na kina le Renaissance azwi Coupe du Congo. Envahissement moko esalamaki na 20 mai 2 ya kosakana te, mpo basentiment wana bakangaka yango te. Na minute na basupporter batendance confondu, DCMP, Vita, Mazembe bakutani na stade. Sikoyo victoire oyo ya bongo oyo Léopard egagnaka te, donc ba 3 wana, donc nde omonaki ke. Maso na sikoyo, il faut komaîtrise yango. Le mal oyo nga namona na ndenge ndeko Jimi alobi, fédération, baorganisateur, il faut basala système oyo tongo omona na Europe, oyo baotya lio stade aza wana d'office, atalaka supporter likolo, atalaka match te. Mais tomoni yo bastade bakiti bakekangisa foto ya Donc boye omoni awa banome yango nde mpe message topesa na papa Kabulu, excellence, nde bakoti boye, ezala te koyo bapire petit te mpona koti nabenda kaka tonome bango te. Fasala mosala na ndenge mpenza esengeli, biso tu toasima na ye mpo na mandat na ye. Merci. Voilà, totala mpe départ ya baléopard na Nouakchott, du côté ya Mauritanie. Bongo tokozonga juste après po tolobela likambo etali nomination ya Kabulo oyo aremplace bongo Chembo Konde Serge, et puis toclore na émission mokolo ya lelo. Bastar ya RDC, bastar ya RDC, tondimi bino, tondimi bino, bastar ya RDC, tondimi bino toujours. Mangokoto toujours, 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 tondimi bino. Mangokoto, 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 mangokoto. Voilà, merci beaucoup. Bonne chance na Léopard. Déjà, je vous rappelle, lobi bakobeta bongo du côté ya Mauritanie, wa Léopard, baza bongo présentement troisième ya groupe I après victoire ya Gabon face ya Soudan. Azali bon a totalisé 7 points, suivi à Soudan et plutôt ya Mauritanie 4 points, Léopard 3 points et puis Soudan dernier groupe avec 3 petits points. Donc lobi tozela deux affiches. Soudan akoyamba bongo équipe, plutôt lelo Soudan déjà azoyamba bongo équipe ya Gabon, mais lobi équipe ya Léopard ya Congo démocratique ya bongo du côté ya Mauritanie. Match prévu 22h heure ya kuna, 23h heure ya Kinshasa. Kabulo mwana Kabulo ayebi bongo remplacer Chembo Konde Serge. Bitumbi ya Jimmy Kavasala efuti profil wana ezali malonga. Jimmy Kavasala, malobo mboka wa. D'abord nalingaki tobeta nanu maboko. Konde akei, abandaki à un certain maboko, akei parce que akomaki kodéborde, allant jusqu'à kobebisa mbongo po ya bato ya Force du Progrès. Je pense tolekaki awa, tolobaki asali bagroupe bamilice na bamilice. Je pense que la semaine dernière, le premier ministre l'a reçu, ayebisaki ye clairement que le chef est mécontent. Au lieu continuer kodépenser mbongo na yo, bomba mbongo, okende kolia na retraite. Donc je pense qu'ayokaki yango, bamanœuvre nyonso, bamarche, banini baprogramaki eke nyonso na mai. Kabulo, c'est comme ndenge tolobaka, le fils maison. Bonne chance à lui ndenge aye. L'avantage avec Kabulo, ce n'est pas un frimeur, contrairement à Konde qui était un frimeur, azali komona nde ye na ye. Konde ne respectait personne, donc akomaki komona wana ondieki ke batiaki ye ya kotia pour ke abanda kotravailler contre vision chef de l'État. Kabulo aza mutu oyo toa na facilité, toyebi ndako oyo elobaka. Bandeko mosusu, tozwi président de la République oyo toyebi ndako Kabulo, mpo tokende kobamba mabanga liboso ya ndako eya pasi te. Donc na momo na oloba na oyo ayambi CNS, bandeko Edi Mopepe, bandeko nyonso baza kuna, biso toweleli te ke ministre te. Yamba biso. Yango loko. Toyende parlement. Parlement nde oyo place tosololaka. Charge oyo akuti ngai, nayebisaki asala na feti te. Mpo na nga, neti bamikolo oyo boye, akende ata monastère, akota baretraite, donc akende koluka elongi ya Nzambe pour que apesa lumière na mayele ya sika mpo asauve sport. Place akuteli sport, okoki kotya bafufu ndenge mbala asalaki oye o na ye na soki 10 chapelet, soki 5 chantier de sport, soki 100 jours, soki nini. Timba yo alongwa na ye moko, ayebaka te place 100 jours na ye ekendela. Pourquoi? Parce que koloba na misala, situation kokutela eleki catastrophique. Donc ndeko Kabulo, avantage aza nango, akuti à peine avril, budget financement nango elingi kobanda sikoyo kozala décaissé ya année 2023, année 2023 nde mbongo elingi kobanda kobima sikoyo. Donc aza na facilité, bademande oyo akokotisa ebima, mais akokuta mpe baproblème. Problème ndeti baproblème ya baka baentreprise Bimoza, bato batya bacouleur, baescroka bango mbongo, bapesa bango mbongo te. Konde alingi kofuta ata akei. Deuxième élément, ndeko Isaac Mpia, expert français na nini na fédération ya lutte, moto aformaka bapolicier français, bazwa ye, adepensa bambongo ye. Na momo toloba, aporte plainte contre fédération ya lutte ya Congo. Donc même bavoyage bazokende, bakoriske babunda te. Donc yebisanga, toyoki mpe kuna batapi ebungi na kati ya. Ndeko Serge, CG Okito, Batelemi Okito, oyebaki elobi tozozonga mpo torapele oyo na mama Ekene. Ndeko Isaki Mpia amema oyo na Swisse, bapesa Congo batapi professionnel mpo na lutte, batapi porté disparu. Batapi eke wapi? Awa parlement oyo bato bafingaki lobi Canal Kini, bayebake Canal Kini ekomi korésoudre baproblème ya sport. Lobi nazoyelo na badossier, na baplainte, na badocument. Lelo ndeko na yo Mondo. Voilà, non, Mondo Libenga. Ndeko mutu ya ndeko Zulu akomi président ya fédération élite. Donc d'ici là bazokende Tunisie, mais président akosalisa baathlète komba wapi? Batapi boyibi, nani ayibi batapi na fédération ya lutte? Ndeko Erik mpe azalaki wana, aza na beaucoup de dossiers parce que azalaki interpellé na niveau ya présidence epai baconseiller ya chef de l'État. Donc lobi tokokundola bamakambo wana nyonso. Félicitation na ndeko Mondo. Donc Kabulo, mwana Kabulo, topesa ye nanu chance oyo eza motuya. Ah, mbala liboso omoni bino balobaka ke Jimmy aka toujours contraire, Jimmy alobaka toujours mabe. Olobi bapesa ndeko Kabulo. Topesi ye chance, mais mikolo vie dimine na koloba ki ministre ezaki journaliste te. Okoya koloba ebele makambo yango, ntango okuti na terrain ebloke nyonso, ekomi o chef alakaki 193 promesse, akokisi te, ememi yo fardeau, okuti sport ya kokufa. Vanda nano kimia, to étudie bafondamentaux, to étudie par où commencer. Lokola oza fils maison, oyebi ekosala bien. Mikolo oyo pas trop d'émission, pas trop de discours, tozela remise et reprise, toyeba ndenge tokosala. Voilà, ndeko Patrick Makambo, émission esili. Communiqué ya bafibo baotala. Ouais, communiqué bafigo, en tout cas nazolancer appel na Kin mobimba, Congo mobimba, tous les supporters Renaissance, lobi tokutana na Lokolama na 16h30, place badécision oyo ezwamaka oyo tolongwaka DCMP, toye kocréer boyo na biso. Et puis bandeko mosusu bana parquet déjà na Matete wana, napesi président Domo Menga mbote, président fédéral ya MLC na Mwamba, napesi maître Remi Abdala na Cour de cassation mbote, napesi président Pierre, napesi baprésident sectionnaire nyonso tout, tozala na unité, tokokunda mpona eloko eloko na biso. Voilà, merci. Eloko tobosani, je pense qu'alobi makambo nyonso, mais Renaissance oyo tozoloba aza na deuil. Le secrétaire Banza aza ya kokufa. Na mama tozoloba eza baimanie, moto oyo azalaki secrétaire ntango tozwaki Coupe d'Afrique, ye wana secrétaire Banza apesi mpe ima na bacoupe ebele ntango tozalaki nano ensemble. Voilà, donc secrétaire Banza aza ya kokufa. Bili Maluwa Kankolongo, soki oza mosali ya Nzambe ya solo, tika nanu misala mabe. Heure oyo Banza aza ya kokufa, yo faut vandisa batu nyonso comme un pasteur. Kolinga te olata kazaka lokola ya mbayo, pasteur mais moto ya misala mabe, ezosala malamu te. Ndeko Billy Malua, ndeko Kindembe, nalandaki ya une réunion esalemaki na Elegance na Shaba, na notamment na ancien CG nani Tutonda. Tutonda. Lui de son côté azosala ba effort. Ndeko Banza nzoto ne eza na se, équipe bozwa nanu kimia, bakunda bobimisa mutu na boloko, tosala matanga, tokunda CG Banza. Bandeko ya Imana bosala nyonso tokunda CG Banza na kimia, ekozala malamu. Merci. Wana eza mpe liloba ya suka ya Jimmy Kabasala na émission mokolo lelo. Nazalaki bongo vraiment na esengo ya kokutana bino. Tobeti mpenza masolo ebele ebele, entre autres l'FC Renaissance du Congo oyo wapi Billy Maluwa na Kankolongo Linafoot etelemeli bango. Tobeti mpe masolo na oyo etali bongo Baléopard ya Congo démocratique oyo déjà bazobeta mokolo alobi na 23h match na bango ya 4e journée. Espérons que likambo malamu ekouta du côté ya Nouakchott, pamba te toza na posa équipe nationale ya Congo démocratique ese positionné, pourquoi pas deuxième na groupe wana soki bazwi 3 points wana du côté ya Nouakchott. Tobeti mpe masolo mosusu lokola banomination du côté ya ministère ya sport. Lobi tokozonga. Eza ba SMS moso circule, balobi Mobele alingaki bongo as'entraîner na V.Club ya Kinshasa, kasi mama Bestine aboyi, alobi yo te, yo ozali mwana ya misi. Tokoyeba yango mokolo alobi wana baparlementaire oyo tokozala bango. Mais tokosenga ndeko Jimi Kabasala azongela biso. Nga na bino tokutana bo mokolo alobi. Kimia, nkolo mabuta na bino.